Tosi tobondeli kosenga papa epai na yo Yawe, olobi bosenga boluka nga na kopesa bino. Tosengi toza na kondima Yawe ete nanu tomoni te mesi tozwi yango deja, mpe toye lisusu mpo ete tolesa molimo molimo mosanto elia liloba na yo motuya ya Nzambe. Toye na basani ya pamba na tongo, Nkolo, kasi tomitiki na maboko no, toyebi ete tokozwa bilei mpo ete tolesa, totya na basani oyo biso toye na yango, Nkolo. Batela ngai, Nzambe, ngai mwana na yo, Nzambe, loba na ngai. Naza kaka instrument, kasi yo nde esala kati na ngai, mpo ete liboso ya bana oyo ngai te moto naloba, Nzambe. Bobele se yo nde loba kati na ngai, Yawe. Liloba natika yango na maboko na yo Nzambe, telisa biso longola nyonso ba derangement ekende mosika na biso na kombo na Yesu Kristo. Ozali Nzambe kimia longa nasengi na kombo na Yesu Masiya nde nalobi amen amen amen. Amen. Eh, Amen, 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 amen. Tofongoli mokanda na Luc 17 20 à 30. Luc 17 20 à 30. Mokanda na Luka 17 20 à 30. Esa teme na ngai napesi ete tokeba tobunga te Yesu azali koya ntango ekoki. Toyebi makomi oyo si toyoka toyoka bateya bateya biso yango deja. Lelo ekomi lisusu ya sika liboso na biso, mpo liloba na Nzambe elekaka te mpe esilaka te mpe esambwaka te. Bakoki koteya yango ata combien de fois, eza kaka makomi na Nzambe. Biso nde toyoka kaka, totia na misala, ebota mbuma kati na bomoi na biso. Awa tosili koyoka ndenge totangi likomi ya Luc oyo akomaka. Ye azalaki na ye disciple te, mais azwa makomi nyonso, makambo nyonso Jesus Christ asalaka, Liki akomaka yango. Yango totangi awa ete totangi lolenge nini Yesu akoyela. Bazali kotuna, Bafarize bazo kotunaka Yesu po bazalaki kosala ye ba piège ntango nyonso. Batuna ye lolenge nini mokolo yango ekozala. Na moi ya lelo mpe mingi bazo komituna eske ya solo mpe Yesu yango akozonga? Eske Yesu yango mpenza akendaka mpe akozonga? Ba misusu mpe balobaka yango eza mensonge tozo kosala, me biso toyika kaka mpiko, toyika kaka mpiko, totelema kaka esika totelemeli, tozwa kaka oyo ya liboso bateya biso, tobongisa yango te, po ete mokili oyo toyebi mpe ezokende te. Awa bazo kotuna ntango nini, elembo nini ekolakisa ete mwana moto azali koya? Elembo nini ekomonana mpo ete tozala prepare? Mokolo wana eyebani te. Na baverse mosusu ezoloba kutu ata ye moko mwana na Nzambe ayebi kutu mokolo wana te. Bongo biso oyo, biso oyo tolandi Yesu, tokoyeba ndenge nini? Soki ye moko alaki biso te, soki ayebisi biso te, soki afongoli biso miso te, toyika kaka mpiko na liloba na Nzambe oyo tozoyoka, oyo bazoteya biso, oyo bazolakisa biso, totiaka na misala, tolongola kaka nde baduti. Duti nde eza mabe na biso bana na Nzambe. Tozalaka mingi na ba doute kaka nde ba doute eza mabe yango tokeba nalobi ete tobunga te yesu masiya akozonga ndenge akenda ndenge akendela ndenge akozongela ntango akenda bayekoli bamona ye mpe alobi ntango nakozonga mpe bokomona me boyebi mokolo te tobongamaka kaka Tomilengelaka kaka, tosimba kaka liloba na Nzambe oyo totangaka ntango nyonso, totya yango kaka na misala, totika mabe, tosala kaka malamu. Na mikolo wana toyebi te okokutama wapi, tokozala wapi. Tokosala nini? Po ete balobi mokolo wana bamisu bakutama na bilanga, mosusu bakutama na mbeto, mwasi na mobali moko abungi. Oyo alobi akutami na bilanga azonga su na ndako te. Ekozala pasi na basi ya zemi banomelisa bana. Tobondela mokili oyo toyebi pa ezokende te. Toyebi pai towuti me pai tozokende toyebi te. Balingami tobongama tomilengela mpenza mpo awa balobi ntango wana ekozala mpasi ekozala lokola ekozala lokola mokolo ya, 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 ya Sodome na Gomore. Ntango Noe abelelaki, baboyaki. Bakufelaki na bango bisengo, bakufelaki na bango kolia, bakufelaki na bango kobalisa. Me ntango delive eyaki, babelelaki Noe, fongolela biso porte. Noe asi akangaki deja porte. Porte ekangamaki mpo na nini? Abelelaki, bayokaki te. Atosaki mongongo na Nzambe ntango ekokaki, akangaki porte. Lolenge moko baseka zomi mitano ya mayele bamilengelaki, me oyo ya bazoba batikalaki. Mpo na nini bamilengelaki te? Lolenge moko mpe ntango oyo tozali Tomilengela ntango eza malamu sikoyo toza nanu na bomoi tomilengela epai tozokende toyebi te moma oyo lelo tolamuki milengela kumisa nzambe ntongo etaneli epesameli yo kumisa nzambe po ete mingi bazwi yango te bazolela amen bazokobunda na bopitali bazoluka lobiko me yo na ngai tolamuki ntongo epesameli biso na esengo ata badolela mike mike me totambola tolamba tolia tosepela tokumisa nzambe wana ezala lokola mokolo ya, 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 ya noe te ete tobanda kolia minu tobanda kolela mpo balobi balelaki ntango mbula ebandi etondisi mai bato bakufaki lolenge moko mokolo ya, ya lot lot baye kobimisa ye balobi moto ekitaki bato bakufaki ebongo mokolo oyo biso tozela ekozala ndenge nini ekozala ndenge nini Tomilengela. Epesameli biso ya ofele tosombi na mbongo te. Po ete soki totali na moma oyo, na moma oyo mingi babimi, mingi bazokoteya liloba na Nzambe, balobi botala ye kuna aye. Me Bible elobi na biso toyoka bango te. Na, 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 elobi na 23 na mikolo wana bakobanda koloba na bino ye oyo to ye kuna, kasi bakebisi biso, kasi bokende te mpe bolanda bango te. Bakosi bazali kokosa bato, bazali kobamba bato ba mouchoir na elongi. Ba misusu bazobelela bango, tala kuna na Zambetu, kengelela kaka kuna, okomona mbongo ebimi ya Nzambe te. Bazobungisa bana na Nzambe na bawolo ezomonana na miso, nzoka bazokende na kufa. Ya biso tobelela Yesu Masiya, tozela ye akoya ata lelo tata alobi te po balobi mokolo eyebani te peut-être pe lelo peut-être ah, toza sikoyo kala te 10 heures peut-être na 11 heures eyebani te balobi kaka bomilengela tobongama kaka tozala kaka prête po mokolo yango ekokoka oyo Nzambe asepela na biso mokolo. mokolo wana ekokoka, Yesu Masiya ayamba biso na esengo, ke tobanda koganga, tobanda kolelaka. Bandeko na nga, mokolo ya Noe, mokolo ya, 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 ya Lot ezalaki mokolo ya pasi ya kolela. Ezala boye te na moma oyo biso tozoyoka, na moma oyo biso tozoteyama, na moma oyo biso moko tozokomiteya. Tobongama mpenza, tosala mosala na Nzambe na lolenge alingi. Totika mabe, totika mabe, tolanda liloba na Nzambe, tobongola mitema na biso mpenza na solo na kondima. Po ete ntango ozokosambela na, na, na kobombama, ozokomilakisa, osambelaka, mosalaka mosala yango te, otosaka na yo yango te, osala eloko te, po ete tozobombama bato. Me Nzambe babombamaka ye te. Nzambe amonaka nyonso, amonaka nzoto na biso, amonaka yango. Donki tozokomimona na kati, tokomimona te, me Nzambe amonaka nyonso na kati. Donki ye amonaka biso lokola kitalatala. Amen. Eloko moko ebombamaka te. Okokobombama mama Iza, me Nzambe obombama ye te. Yango tosala kaka malamu mpo Nzambe asepelaka na biso. Tosalaka mpenza malamu mpo Nzambe amonaka biso mpenza solo toza bana na ye, oyo ye abetelaka tolo, oyo ye atindelaki mwana na ye Yesu Kristo, mwana ne kaka moko moko, kaka moko kaka, azalaki na mibale te. Kende mwana atiki bisengo mpo ya papa na ye, aye na mokili ya pasi, anyokwami mpo na yo na ngai, tobikisama, tozwa bomoi ya seko. Siko amonaka bana yango oyo ye ayelaki, oyo amonelaki pasi, amonaka bango na, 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 na lifelo. Ekosala Nzambe mawa, ekosala Yesu Masiya kitoko te. Mpo baoyo bakendeke kuna, oyo bazwa kotemoigne, balobaka yango ntango batambolaka na ye, azalaka na mawa. Alobi te boye te, nga nalingaki kuna te, ngambo wana bazali kuna te, mpa nga nalobaki bakokota, fai bakota kotoyo. Bazoganga, Yesu bikisa biso, aloba na bango trop tard. Zalaki kuna, bateyaki bino. Awa c'est trop tard. Donc biso nano toza na bomoi, tozoyoka, tomilengele, tomilengele. Lokola ntango wana na ekoki te, ekomi te, tomilengele, tomibongisa, po ete Nzambe mokolo akoya akuta biso deja tobongama. Ndenge baseka zomi bakota na esengo, mi oyo misusu ntango bayaki 5 ya bazoba, ntango bayaki bakotaki te, babetaki porte, alobi nayebi bino te, bawanga na biso te. Bandeko na ngai, bamama, kofukama, tokomela, tokomela na liloba ya Nzambe ya solo. Tolanda basakoli oyo te bakokosaka bato, bakomemaka bato na bamangengenge kuna, bakofilimaka bango na makambo ezanga ntina. Ntango akoya, azwi mouchoir wana awuti nango na mangengenge, ntango akopupola yango kaka, wu omoni miracle, olobi a Nzambe azali awa, nzoka kufa. Bana ebele bazobunga mpona kolanda miracle. Venez voir, boya komona. Pai wapi tomonaki Yesu Masiya abimisaki moto nyoka na libumu? Pai wapi tomonaki ligorodo azobima na, na nzoto ya mwasi? Wapi tomonaki te? Yesu alobaki kaka obikisami na, na kondima na yo, tambola kende. Obikisami na kondima na yo, tambola kende. Oyo ya lelo te, soki bapangoli yo ka mouchoir kaka na elongi oyo, tala biloko ebanda kofumuka na nzoto na oyebi te pa ezowuta. Kindoki. Tokeba, tokeba liloba na Nzambe. Ntango nango yango oyo mpenza, oyo baloba batikali na bango ya kobombama te. Me biso bana na Nzambe oyo tokobanga moke, po ete nano tokomi 100% te, toza na nzela. Ndenge mama Marie azoteya biso mikolo, toza nano na nzela desert, tokotambola keba kotikala na desert. Desert yango nini? Ba miracle oyo toyoka, otikali na desert, fallait okontinue okende na Kana, yo otikali. Tosala makasi, tosala makasi, tokota, toyokisa Yesu mpasi te, ndenge bana Israele bayokisaki motema ya Moize pasi pasi. Abundi, atamboli na bango, me amonikana te. Mpo na nini? Motungisi elekaki mingi. Asalika likambo moko kaka Nzambe asepeli nango te, moto atikali na montagne. Aleluya, bamama, tobongwana na solo. Amen, amen. Tobongwana na solo, tokolisa kondima na biso, totikala na nzela te, me tokotaka na oyo biso tozokende. Totikala na desert te, totelema, tokende, tobunga te. Emi na ngai na pesi, tobunga te. Yesu azali koya, aza na nzela, azali koya, mwana Nzambe azali koya, makolo eza na nzela, azali koya, nkolo Yesu azali koya, makolo eza na nzela. O Yesu akomi nano te, bandeko basi balembi ye, azali koya, makolo eza na nzela, azali koya, azali koya, aza na nzela, makolo na ye eza na nzela. Ndenge alobaki na kozonga, kozonga eza lokuta te, eza lokuta te. Biso kaka nde tomilengela, po soki toyebi mokolo wana Yesu oyo akoya lobi, lelo oloba atika nasalasala makambo na nga boye, po lobi Yesu akoya. Tosalama bongo te. Alobi eza surprise, va et vie de surprise. Akosala biso surprise. Okokutama wapi? Okutama na disco, okutama na banganga. Tokutama na kati ya liloba na ye, po bakoloba ye wana kuna, me tondima bango te. Bakoloba ye wana kuna, azokosakola sango, tolanda bango te. Biso totala oyo biso tokotanga, tozela kaka mokolo yango. Soki tokozalaka na bomoi, soki tokozala mpe ya kokufa mokolo wana, soki tosalelaki na solo, tokosekwa, tokozala pembeni na ye. Aleluya, bamama, azali Nzambe. Toyikaka mpiko, tosalaka malamu, totika nde mabe, ete tomona Yesu wana biso tolandaka. Soki tokotika mabe, tokomona ye ya solo. Ndenge Josue bayebisaki ye, mema bana oyo ti na Kana, okokota na bango. Josue atosaki liloba. Balobaki kotika te mpe kolemba te, naza na yo, nakozala na yo ti na suka. Ndenge moko mpe biso tolanda baexemple ya bana na Nzambe na kati na Bible, oyo batosaki, oyo bakokisaki, oyo babangaki Nzambe. Towumela na liloba na Nzambe, liloba na Nzambe koleka te. Biso nde bato tokoleka, me liloba oyo ekoleka te, kotikala kaka liloba. Ata bakiti bamati, ekotikala kaka liloba. Biso totosa kaka, tosala kaka bolamu, po ete Nzambe wana amona biso, asepela na biso. Po ete soki tozosala mabe, Nzambe akosepela na biso te. Mwana na Nzambe asalaka bolamu, bolingo kaka, lisanga kaka ndenge tosala lisanga oyo eza lisanga ya bana na Nzambe. Tozobengama bamama kofukama, mabolongo na biso efukamelaka mpenza Nzambe wana solo. Tofukamelaka Nzambe ya bikeko te, po ete alingi bikeko te. Bikeko aza Nzambe te. Mabele wana basalaka bilongi ya bato, baza banzambe te. Bawolo wana basalaka bangombe na bango, bazwi bakomisi Nzambe, baza banzambe te. Biso tosambelaka Yesu Masiya oyo akufa, seko aza na bomoi, ake kobongisa. nzela mpo na yo na ngai, mpo ete mokolo wana tobikisama. Aza koya, aza na nzela. Tomilengele, tobunga te. Yesu akozonga. Aleluya! Ete Nzambe apambola eloba na ye. Natiki liloba pa mama Kiesa apambola liloba mpe kotika journée oyo na maboko na Nzambe. Merci mama. Merci mama Iza, Nkolo aza na bomoi apambola yo. Amen. Nzambe apambola yo mpona bilei ya kitoko ndenge outaki koloba toyaki na basani ya pamba totondisami na esengo. Amen. Nzambe alola natondi yo nakumbisi yo bolingo na yo eza na suka te. Mokonzi Yawe naye lisusu epai na yo nkosi na Yuda libanga na kokamwa. Moko te azali lokola yo, Papa, mozalisi na nyonso. Yawe, ozali kolendisa biso mokolo na mokolo, biso topamboli yo. Tika ke liloba oyo ezwa esika na mitema na biso na tongo na lelo, po ete biso pe toyeba koteya yango na baoyo bazali na kati na esika oyo te. Nkolo na abandone ba mama nionso bazali na pasi ya kobota, ba oyo bazali na ba tribunale ya mokili oyo Nzambe alola. Nkolo yeba ko accompagner meme ba oyo bazali na bopitali Nzambe na ba rendez-vous yeba ko accompagner bana na bekoli na ba garderie esika bango bazali kolia petola bilei Nkolo. Oyo pe biso tokolia tokomela na mokolo na lelo banzela tokotambola batela biso na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli boye amen ba mama. Mama Ana eh, nazozongisa parole epai na yo me awa na groupe tozali na mama Veronica Kulala. Napesi yo parole mama. Yeah. Ba mama mbote na biso. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Esengo kozala kati na Yesu. Kati na Nkolo Yesu Masiya. Yeah. Ezali mpenza esengo kati na Nkolo Yesu Masiya ntango bozoyambaka mpe bapaya ntango nyonso na kati ya ndako na bino. Eza mpenza esengo. Yeah, tozotonda Nzambe na biso na nkombo misi.